Shalom, shalom peuple de Dieu, napesi bino mbote bisika nyonso bino bozwami. Lokumu ezongela Nkolo Nzambe na bomoi oyo abatelaka biso, oyo abombaka biso, mobombi malamu. Nalingi natangela bino passage moko awa toteyama biso nyonso parce que toza na mposa ya kobika biso nyonso. Nazotangela bino mikanda na Nzambe. Bopambwama na bisika bozali. Totika moma oyo na maboko ya Molimo Mosantu, Molimo na revelation, Molimo na nguya, Molimo na lisungi, mobateli malamu, Nkolo Eglise apambolama. Tobondeli na kombo ya Nzambe ya bosantu. Yawe Nzambe, napesi yo merci. Mokonzi ya kokamwa, maitre des esprits, napamboli yo Nzambe ya bosantu na grace ngolu oyo osali biso na opportunite que tu nous as accordé ce soir, nazongisi lokumu epai na yo. Natiki moma oyo na maboko ya Molimo Mosantu, lisungi oyo ezanga jamais na detresse, ayeba na kosunga ngai Seigneur, apesa nga mayele, connaissance, sagesse, discernement Seigneur pona kokabola yango na libota na yo. Mobateli malamu, pesa pe bana na yo litoyi ya molimo pona koyoka cet enseignement to cette predication, cet conseil pona komema bango pe na bomoi na nzela ya solo, na nzela oyo epesaka vie, na nzela oyo ekangolaka, na nzela oyo epesaka pe bomoi. Yango omoni natiki video oyo na maboko na yo Saint Esprit de Dieu, nasengi na yo o couvrir ngai na makila na yo, o couvrir pe video, ozwa controle ya mayele na ngai, makanisi na ngai, ya soyi na ngai pe ya monoko na ngai, na kombo na yo Nzambe ya bosantu, nabondeli bongo nalobi amen. Tika tobanda liloba na biso ya Nkolo. Tokotanga Luc. Mama Rebecca azolobela sujet ya Saint Esprit de Dieu, molimo na Nzambe. Tozolobela molimo mosantu na ndenge nini? Lelo tokoyekola par rapport ya ba nzembo oyo tozoyemba na kati na etonga na biso ke ntango molimo mosantu asimbaka ngai nakomaka liboma. Nayebi te soki generation na biso nde molimo azobelisa biso liboma to pe na kala Saint Esprit de Dieu asimbaka pe bato, atouchaka pe mitema ya bato, akitelaka pe bato. Eza na bato bayambaka molimo na Nzambe, boyebi bien tango ba apotres bazalaki na acte na livre ya acte, acte des apotres, Nzambe tongo molimo na Nzambe ekitelaki ba apotres, ba apotres basakolaki mpe bateyaki, basakolaki sango malamu na Judee na Samarie partout lelo sango malamu ekoteli biso. Generation na biso toza bato ya liboso te toyamba Saint Esprit de Dieu. Generation na biso toza bato ya liboso te ke molimo mosantu akitela. Akitela kaka bana mibali te, akitela pe bana basi. Mais mingi mingi toyebi mingi temoignage ya ba apotres ntango molimo na Nzambe akitelaki bango, ba Pierre bateyaki bato ebele babongolaki mitema pe balobaki minoko ya sika oyo bato bayokaki ba langue maternelle ya ba vie na bango. Mais sikoyo Nazokende na bino na lik fungola bible na yo zwa bible mwana nzambe kozanga munduki te na kati ya ndako nga na bino tozokende kotanga na mokanda ya Luc na Luc tozotanga Luc 1 zwa mokanda na yo to malgre na ko enseigner moke par rapport ya makambo nazoyebisa bino ya molimo mosantu Tozwi mokanda no na kati ya Luc, nakomi na Luc, na Luc 1 totangi na Luc 1 67 à 69 natangi na kombo na Yesu. Awa tozotanga Marie. Awa tozotanga Marie. Bongo Marie alobi, Nazali kokumisa Nkolo na motema mobimba. Natondi, natondi na esengo mpo na Nzambe Mobikisi na ngai, pamba te atali ngai mosali na ye nazangaki ntina. Ya solo, banda lelo bato nyonso bakobanda bakobanda kobenga ngai moto ya esengo. Nzambe ya nguya nyonso asali ngai makambo ya minene. Amonisi, amonisi ete azali Nzambe, azali Nzambe mosantu. Molimo Mosantu, a Marie azotatola. Bolimbisi peuple de Sion. Natangi eza bongaki natangela bino nde zaka nini Luc 1 ngo me nga nazwaki 46 eza pe kaka mabe te pona lokumu na Nzambe par rapport à sujet nazolobela faut totanga nde Luc 1 kaka ebongaki totanga 67 me nga sikoyo naketanga 46 na place ya 67 bolimbisi nini Zakari nde moto abandaki koloba nga natangi Marie nde anda okumisa Nkolo Zakari tata ya Yoane atondaki na Molimo Mosantu mpe atondaki na Molimo Mosantu mpe abandi kosakola boye, Lokumu, lokumu ezala na Nkolo Nzambe ya Israel, lokumu ezala na Nkolo Nzambe ya Israel, ayei mpo na kolongola kolongola ayei mpo na kolongola bato na ye na bowumbu. Abimiseli biso elombe mobikisi na kati ya libota ya mosali na ye David. Molimo Mosantu ntango ayaka na vie ya moto ezaka ba apotre kaka te. Zakari mpe atondaki na Molimo Mosantu. Me Molimo Mosantu ntango ayaka na vie ya bato ayelaka moto bolamu, ayelaka moto connaissance, ayelaka moto conscience, ayelaka moto molimo ya ko cultiver, esprit de culture. Ayelaka moto esprit ya partage. Okozwa mayele ya Nzambe mpo obomba yango yo moko te. Faut partager yango lisusu na baninga oyo bazangi mayele. Okozwa connaissance ya Nzambe mpo obomba yango yo moko te. Faut ozwa yango opartage yango na baninga mosusu oyo mpe bayebi nanu Nzambe te. David azangaki Molimo Mosantu. Tokende pa David parce que David mpe azangaki Molimo Mosantu. Mais David asengaki Molimo na Nzambe. Molimo na Nzambe soki ozwi ye, mosala nini oyo bokoki osala na Molimo na Nzambe? Mpo oyo mosusu oyebaka te ndenge oyamba Molimo Mosantu. Yo okoma koyemba na banzungu, kokumisa Nzambe, ntango osokola basani makasi. Mais na assemblée des saints yo oyembelaka Nkolo te. Na lisanga yo okumisaka Nzambe te. Yo soki oza kaka na liboso ya cuisine ozolamba biloko ya solo kitoko, bandi koyemba okiti adoration moko ya kitoko. Mais toyoka moto azangaki Molimo Mosantu, asengaki Molimo Mosantu, azalaki mpe moto ya masumu lokola ngai na yo. Eloko nini ye abandaki kosenga na Nzambe ya bosantu? Natangi na kombo ya Nzambe. Nabandi na Psaume 51, natangi na 11. Biblia ezoloba nini? Kotala masumu oyo nasali te, Longola mabe na ngai nyonso, o Nzambe, pesa ngai motema ya peto. Bongisa ngai nakoma moto ya sika. Bayambaka Molimo Mosantu te na salite. Bayambaka Molimo Mosantu te ntango motema na yo mpe eza mbindo, ozalaka na esprit ya partage te, oza na bolingo te, oza na biloko wana te. Oui, ba fruits mosusu eza ba fruits ya Saint Esprit, mais Molimo Mosantu, ba prière tosalaka fo ozala nano na conscience. Soki oza na conscience na vie na yo, nde okoki esenga Molimo Mosantu. Si tu n'as pas la conscience, nayebi ke Molimo na Nzambe amemelaka motu mpe boyebi, conscience. Mais Bible ezoloba soki tozalaka na Nzambe te, tokóma na Nzambe. Nzambe aza deja na mokili. Mais Bible elobi moko te akoya epai na ngai saki Tata atinda ye. Tata atindaka mpe mutu deja azolakisa ye nzela bomoi. Avant ndimela Nzambe, faut Jean alakisa yo non. Voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde malgré oza na connaissance ebele te mais tu sais quand même que ye aza l'agneau de Dieu. Yango wana pa David malgré ayebi mingi te mais azoloba nini longola nga salite parce que ayebi ke Nzambe oyo ya Israël aza Nzambe ya peto. Siko ngai naza moto ya salite mpo nabotama moto ya masumu banda na libumu ya mama na ngai. Mais nazolinga nakende esika nkolo na biso azali. Nakosala nini? Nde omoni ke azoloba petola motema na nga. Motema na biso fo epetwama mpo Molimo Mosantu kosenga ye te akita kati na yo tant que yo nanu opetoli motema na yo te, otiki mabe te. Parce que ye akokita wapi? Na kati ya molimo na yo. Molimo na Nzambe ntango azoya epai na yo, soki akuti esika akotya meme makolo te, akozala te. Soki akuti esika ya kovanda te, akovanda te. Ntango Noe atindi ndeke ya liboso akei abungi nzela, ya mibale ntango atindi colombre akei amonaki esika pigeon akei amoni esika kotya makolo te, pigeon azongaki. Eza ndenge moko mpo na nini akutaki mai etondi na mokili. Mais soki yo ke molimo na Nzambe pe aye na vie na yo, akuti yo pe na mbindo ya makasi, akotia nanu pe makolo te, akovanda pe kati na yo te. Mutu ye moko pe nanu aza na mosala oyo akokosala parce que tozokende koyoka liloba na Nzambe. Moto ayambaka molimo mosantu te mbala moko, ignoraka bongo mbala moko, akoyeba molimo ayambi te po ignorance nao pe osenga ye ndenge nini pendant que yo oza na ignorance. Faut kende nanu na ensemble de saint na kati ya ndako ya lisanga molimo na Nzambe moto amemi yo kuna ndenge amemaki eh, mosali na Nzambe oyo tozobenga na nkombo ya Simeyo. Faut kende nanu na lisanga obandi koyoka mateya na Nzambe, obandi koyoka mateya na Nzambe ebandi kosukola conscience na yo, ebandi kosukola pe yo mayele na yo, obandi kofongwama. Nde sikoyo moto akoya koloba pesa nga molimo na yo parce que okomi sikoyo sur que et certain que bato baza na molimo na Nzambe ba mayele, bato baza na molimo na Nzambe bazoloba makambo oyo ezoningisa motema na ngai, ezosunga ngai. Mpo na nini te ngai mpe nazwa molimo oyo nabika mpo ete bato mosusu mpe babika na nzela na nga. Toyambaka molimo na Nzambe te mpo ete molimo na Nzambe avanda na biso na kati ya bandako na biso. Toyambaka mpe molimo na Nzambe parce que aza molimo na lobiko, aza molimo na, na nguya oyo asalisaka bato. Ntango oyo osalisami na Nzambe, fo mema ye epai ya bato mosusu mpe bato babika. Nzambe azoyebisa bana Israël, nabungi te, hein? Naza kaka na Esaïe na psaume 51 tozo tozo solola makambo ya molimo na Nzambe asalaka na ba vie ya bato, apesaka kaka liboma te. Molimo na Nzambe, Nzambe azozwa meme tozonga nao na David po nabungisa bino te, nabungisa bino te po oloba a ah, mama Rebecca nabungisa bino te. Yoka molimo David azoloba ni boto okende kuna nsima nasilisa nao David mpo molimo na Nzambe mpe aza molimo na ordre non amen. O oh, Nzambe pesa ngai motema ya, ya peto, bongisa ngai nakoma moto ya sika. Kobengana nga na miso na yo te, kopimela nga molimo na yo ya bosantu te. Salisa ngai nayoka lisusu esengo, pesa nga molimo na yo. Nakolakisa nzela na yo na bato ya masumu, mpo bato babungaki bakozonga epai na yo. Molimo Mosantu aza molimo oyo ya culture. Molimo Mosantu aza molimo soki aye na vie na yo, akangoli yo fo asalisi yo mosala ya malamu, mosala ya sango malamu. Molimo akotya yo liboma te parce que okobunga nzela. Molimo na Nzambe aza molimo oyo nganga mayele nde ye. Ntango tosengaka plenitude ya Molimo Mosantu eza mpo obela liboma te, eza mpo yo olakisa baninga mpe nzela ya bomoi, eza mpe olakisa baninga nzela ya solo, nzela ya sali. Nzambe na biso ntango azobenga Pierre atika koloba bambisi akoma koloba bato. Eza te Nkolo azolongola Pierre mosala ya koloba ba mbisi po Pierre avanda na kati ya ndako na bango to akoma camarade na lisolo non Nzambe azolongola ye koloba mbisi po akomisa ye koloba batu. Molimo Mosantu alongola biso na masumu alakisi biso nzela ya solo nzela ya bomoi mais po biso pe tokende kolakisa basusu. Molimo Mosantu apanzaka sango malamu. Molimo Mosantu aza moteyi. Molimo Mosantu aza le meilleur enseignant. Ye nde aseniaka bato, ye nde ateyaka. Mateya nyonso oyo Molimo Mosantu azopesa yo, yo mpe fo ozwa yango opesa yango bato mosusu. Yango David azoloba pesa nga molimo na yo na kolakisa nzela na yo na bato mosusu. Sa molimo na Nzambe okolakisa moninga moko te nzela. Ni ya bomoi, ni nzela ya ko pratiquer kosala malamu. Molimo Mosantu nde aza kolo makambo wana mpo aza Nzambe, ye nde ayela biso bolamu. Alors ye akoya te mpo yo vivre na kati ya consciemment obela liboma mpo ozanga bomoi. Ye aza esprit de conscience. Nzambe abikisaka bato ya mabe oyo bazali kosala mabe me bato oyo batiki kosala mabe. Awa David ozomona na botama moto ya masumu ça veut dire David alingi kotikala na masumu te. Abandi koluka Molimo Mosantu, Molimo ya lobiko, Molimo oyo ekangolaka bato, oyo ememaka bato na nzela ya bomoi. Nzambe na biso asali biso grace tozwa Molimo Mosantu. Me Molimo na Nzambe aye mpo apesa biso salut vie eternelle. Molimo na Nzambe aye kolakisa biso nzela ya solo. Yo ntango molimo akiteli yo okobanda liboma to obimi na balabala okomi moto ya liboma to okomaka liboma soki molimo akiti. Donc ye moko akiti abelisi yo liboma, ye moko akei obiki, ye moko aye obeli liboma. Soki okosala nini na mokili oyo ntango ozobela abela liboma ebele ebele boye? Molimo Nzambe azoloba na Esaïe, natangi na Esaïe 59, natangi na chapitre 20. Yawe akoya kolongola kolongola Jerusalem na bowumbu. Akobikisa Israel, akobikisa ba Israelite oyo batiki kosala mabe. Ye moko Yawe moto alobi boye. Yawe tango akoya, ça veut dire Molimo Mosantu tango ayaka na vie ya mutu, ayaka kolongola mutu na bowumbu. Saint Esprit de Dieu ayaka kolongola mutu na bowumbu pe ayaka kobikisa mutu oyo atiki kosala mabe. Yango omoni ke David a reconnaitre qu'il etait pecheur mais abandi koluka Nzambe po Nzambe akangola ye asala ye bolamu po Nzambe atambusa ye na nzela ya justice. Saint Esprit de Dieu aye pona kosunga biso tosala bolamu. Bible elobi Bolakisa baninga ndenge bosali po bobika, po bango pe basala ndenge bino bosali po bango babika oui. Mais biso tokolakisa bato nzela to lolenge biso tobiki soki nanu tobiki te. Mobikisi fo aya kati na yo ndenge alaki biso awa, nakoya kobikisa Israël, nakoya kobikisa ba Israelites oyo batiki kosala mabe. Yo moto otiki kosala mabe, Molimo Mosantu akoya kovanda na yo mpo yo ozwa bomoi ya seko. Non mpo atya yo na libanda mpo na fulu mpo obelaka liboma, non. Meme Molimo na Nzambe oyo ezalaki kati na Moïse, Nzambe azozwa esprit ndambu nyonso te, ndambu oyo eza na kati ya Moïse, azotya yango na kati ya bato ba, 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 ba Israelite oyo bazalaki banganga Nzambe, toloba to bana na Nzambe oyo bazalaki na Moïse. Bato wana mpe bakomi kosakola, bakomi lokola baprofete. Sikoyo molimo na Nzambe oyo ozwa aza, aza ndambu te, aza esprit ya mobimba mpo eza notre Seigneur ye moko en personne na kati na yo. Nkolo akosalisa yo mpo oyeba ke ndenge azoloba na Matthieu, mokumba na ngai eza kilo te mpe mosala na ngai eza pasi te. Molimo na Nzambe aza molimo ya culture nde nautaki koloba. Faut cultiver, faut travailler. Akolongolo na nzela mabe mpo amemo na nzela malamu. Akolongolo na ignorance mpo ozwa la connaissance. Mais la connaissance de Dieu, ce n'est pas que nazwi connaissance ya Nzambe mpo nabomba yango ngai moko, mais faut nakabola yango mpe na baninga. Tolobaka te ke bato nyonso na mokili kaka bakozala bateyi, non. Bana na Nzambe bakozala na molimo na Nzambe, mais meme na mosala place oyo osalaka, partager parole de Dieu. Meme na, ba, na bisi, partager parole de Dieu. Meme na wenze, partager parole de Dieu. Meme na moninga ozalaka pembeni na ye, partager parole de Dieu. Mpo na nini? Eza plenitude ya mayele eza kati na yo, sagesse ya Nzambe divine, Nzambe mobimba ekovanda kati na yo. Nzambe azoyebisa bana ya Israël, soki mosuni eleki monene, bokabola yango na baninga mosusu, na ba voisin. Molimo na Nzambe kati na yo, ntango ozosenga ye ba don, osenga ye ba don discernement des esprits, oyeba ndenge makambo ezoleka na mokili oyo, oyeba les choses spirituelles. Molimo na Nzambe ntango olakisi yo makambo ya molimo, okofongwama, okozwa mayele. Nde ozwa mayele wana mpe okopesa mpe baninga mosusu, okekabola yango mpe na baninga mosusu oyo bazangaki mayele. Okolakisa bango makambo mosusu mpe baninga babika. Okoki kokuta mpe moninga mosusu mwana na ye azobela, ozomona alingi akende kaka bongo na eglise na hopital, mais yo moto oza na Saint Esprit de Dieu oyebisa ye non, avant tokóma na hopital tobondela mpo na mwana mpe tozwa contrôle ya hopital, possession hopital, contrôle ya munganga akosimba mwana, kisi bakopesa mwana, totika yango na maboko ya Nzambe. Nzambe azwa contrôle ya nyonso mpo te nyonso ndenge tozokende ezala malamu. Mpe totanga nanu na mokanda na Nzambe, Bible eloba nini na Psaume 121? Nzambe akobatela kokende na biso mpe kozonga na biso. Totika nzela na biso mpe parcours na biso na maboko ya Nzambe, parce que nde totambola na nzela boye ya des esprits, nde Bible ezolobela biso na Ephésien, yango etambolaka na mipepe. Na mipepe nyonso tokokutana nango na nzela, na bavent nyonso biso tokokutana nango na nzela, que notre Seigneur a protégé biso, abatela biso. Omona motu oyo azalaki na panique, oyo azalaki obelisa mwana, omona Nkolo mpe asimbi ye, apesi ye kimia, parce que ozolakisa ye assurance. Notre Dieu aza assurance na biso, ye nde aye mpona kosalisa biso, mpona kosunga biso. Yo omona ke moninga aza na panique, yo mpe ozangi eloko ya koloba na ye, mais yo oza chrétien mpe mokristo, oza na molimo na Nzambe. Non, yango Nkolo azoloba tosenga mayele epai na ye, tosenga ye mayele. So tozwi mayele, toyekoli makambo na ye, maloba na ye, okomona tokotambola na yango malamu, mpo maloba ya Nzambe babatelaka yango, babombaka yango mpo te yo mpo olakisa yango motu mosusu. Tobombaka maloba ya Nzambe te mpo to biso moko kaka mpo tokozonga nango epai na ye. Non, Bible ezoloba toyaki na eloko te, tokozonga na eloko te. Nyonso mpe biso tozwi me mosala na Nkolo, tokosala yango awa na se, tokotika yango awa na se, apres tozongi. Mwa moke oyo nalingai na partage na bino, apres soki Nzambe asali nga grâce nalobela yango lisusu malamu malamu, tokopartage yango. Yango omoni ke mama Rebecca alingaki asolola na bino par rapport ya molimo na Nzambe. Banzembo nyonso ntango tozoyemba, toyembaka bien, Tokanisaka bien. Ntango molimo asimbaka nga, nakomaka liboma. Molimo na Nzambe akoya te abelisa yo liboma. Molimo na Nzambe ayaka mpona kosalisa biso. Yango wana ntango nazotanga David, nde lelo na comprendre ke molimo na Nzambe na biso oyo tozoyamba, oyo tozosenga Nkolo apesa biso, eza mpo tosala mosala ya sango malamu. Mais ata na nzela, ata na bisi, ata na ekole, place otangaka na université na baninga na yo, yo ozwa molimo mosantu na mosala na yo, okopartage na yango, parce que baignorant bakokota bokonzi ya likolo te. Tokanisa mpe biso tozalaki baignorant, yango Nzambe alingaka. Lelo tozwi conscience. Tokanisa mpe tozalaki bato ya masumu, Nzambe abikisi biso, yango lelo tozwi bolamu ya Nzambe. Nzambe azoloba tokanisa mpe ata bawumbu baye epa na biso, tosala bango mabe te. Biso mpe tokanisa tozalaka bawumbu na Egypte. Donc biso nyonso Nzambe azwi biso quelque part, asali biso bolamu. Kobosana kokanisa baninga mosusu te. Soki ozangi sagesse, tokosenga na Saint Esprit, Nkolo na biso anda kopesa biso même esprit de partage oyo tobanda kopartage yango na baninga na biso, parce que Nzambe azala na biso nyonso. Soki Nkolo alobeli nga lisusu malamu par rapport ya molimo mosantu, soki akiteli moto, mosala nini akoki kosala lisusu, nakobosanaka te koya kobakisela bino. Me molimo na Nzambe eza ye moko. Nzambe akoki kolinga te mwana na abela liboma, parce que ye kutu nde ayaka mpona kokangola biso na liboma, parce que nyonso tobandaki kosala, nyonso wana eza bafu déjà, eza déjà liboma. Me ye akoya kolongola biso na kati ya liboma mpo amema biso na kati ya conscience. Nde omoni, ntango nazoméditer awa na Psaume 51, natangaka yango, nalakisa bino déjà ndeni tokobondela na Psaume 51. Me lelo nabeti libaku lisusu na pokwa lelo, nazwi yango na ndenge mosusu, nde nalobi na partage na bino, nde nasangisi yango na Luc. Ezali Luc 37, Luc 1 37 à 39. Yo tanga yango, omona nde molimo na Nzambe akitelaki mpe Zakari, atondisaki ye na esengo. Nini esalaki kati na bomoi na ye? Tanga Acte des Apôtres, tanga mpe yo moto obiki, nini okoki kosala na part ya Nzambe ke na place okoma liboma. Komibendela esprit na liboma te. Tozwi molimo na Nzambe oyo aza Nkolo ye moko, ayeki kokangola bamalade. Tokoki kolinga te tokóma malade. Tika Nzambe apambola bino. Natiki bino na komwa Nzambe ya bule. Bye.